Deuxième jour, il y a grève, il y a ba chauffeur, mingi ba katani ba kokite, ba bimisi mituka na tongo ba yebeli pambate. La loi est dure, c'est la loi gouvernorat la ville province de Kinshasa. Asi a fixé qui ba prix, ba senga ki mutu nyonso a respecté. Ba bien nyonso ya Corneille Nanga. Oyo azali bongo ko sala rébellion pona jugement oyo bimaki na haute cour militaire. Et si kanini ba sambisa ki pe balobaki bongo asali haute trahison. Consécutif, il y a jugement dans l'Inde, basala qui est biloko na nyonso ba botola ki yango balobaki ba kote ka yango pe ba kokabula biloko wana na batu oyo bazali ko souffrir na tina ya guerre ya est. C'est qu'il boye ba pe que ministre d'État Constant Mutamba a sangisaki ba confession religieuse mokolo ya lelo ezalaki pona koyebisa bango ba bongo ko sambela pona mboka pe basala collecte spéciale pona wazalendo na FARDC ndenge bazali ko bundela mboka na cadre ya effort de guerre mwana mboka nyoso esenyeli acha loboko na kanbe to mituni likambu oyo komi na Kinshasa ko enregistrer ka batu. Est-ce que ezali normal ko enregistrer mutu sans permission na ye na édition ya lelo biso to mituni mituna pe batu ba répondre pambate phénomène enregistrement et comme ebele likamukie boye ba enregistrer yo lobby ba ekozongi sela maloba na yo image na yo to vidéo na yo to son na yo ezali ko sala salité mingi confiance ya mutu ezali susute confiance pesa ka na nzambe. Vente publique ya ba bien ya Corneille Nanga oyo ko salima bato ko somba biloko na pe mbongo ane ko servir na effort de guerre biso to kitai quand même la population pour te ba position na bango par rapport ya likambo wana ba détail bolanda na reportage. Corneille Nanga o ezali na rébellion condamné na justice ya République démocratique du Congo. Ministre ya justice a informé ba congolais que biloko na nyonso to pe ba bien na nyonso azalaki nango awa na Kinshasa pe bisika na ndenge bazali kocha yango na vente aux enchères mbongo wana esunga ba victime ya guerre. Décision wana ezali malamu to ezali mabe biso KNB tokendaki na terrain. Monsieur Excellence Constant Mutamba azui ba décision wana azui ba idéologie wana ya koteka ba bien aux enchères ya ndeko Corneille Nanga. Moi je pense que ça très bien parce que ça doit servir l'exemple aux autres parce que ce pays a été vendu. Jusqu'aujourd'hui nous souffrons à cause de ce genre de personnalités qui acceptent l'infiltration à tout niveau. Vous comprenez? Si cela continue, en tout cas, le pays va disparaître. Il fallait des gens comme Constant Mutamba. Normalement, même à l'époque des musées, si M. Constant était à l'époque des musées, on allait aussi résoudre beaucoup de problèmes. Ce sont des personnalités rares. Rares. Quand je dis rares, c'est-à-dire 20 ans, 30 ans après, pour retrouver encore un autre Constant. Donc, pour aller là, c'est un moment comment on a un geste et pour permettre oh non ce batikali ça ba manœuvre wana pour rolanda ba mbongo pour na bien personnel mboka moyen développer zaté à cause il y a infiltration il y a côté kamboka bande ko na bazo kufa yo zo kende ko luka solution ya ko bomaka bato mais ça c'est très dangereux. Faut botter kabelo ko na mbongo wana a kozwango te ezambo ko sala misala ya l'état et kota na caisse à l'état et ko servir peut-être ba ban ya bana classe et ko sala misala belé. C'est vraiment normal. Le ministre n'est pas très bien connu. Ça me dit loi. Ça veut dire tant qu'il y a le but que battre Congo, il semble débattre que ça n'a qu'à la loi que ce qui est à Salmabé, Namboka, a eu bien sali bien sali crime contre l'humanité ou bien trahir Mboka, mais ça n'a pas de suivre partout. Quand beaucoup là ça n'a pas de suivre. Pourquoi? Pourquoi soyez bien? Parce que nous pas beaucoup Congo et ça fait que le ministre de la justice a besoin bon mois na tena prochaine. C'est les ambongo pédé. Baba ça na motivé qui va na étiquer na Esamboka
nika kozana ba konselele zebele opesi ba ofelela bale bana ekipana bana mikone bakopesi ba basoke na guerre na bitumba na biso na esa mbuka eza pe mbongo wana eza ete pa ekopepe na poche ya mutamba non vraiment mutamba asana déjà pe ke mbongo wana ekope na poche na ye eza mbongo ateki yango anticipation ba mbongo wana na ba ofelela omoni yango. Et à part ça, maintenant tu vas connaître dans le beaucoup na scène. C'est ce qu'on dit l'élection. Est-ce que tu es moins na moto na est-ce que tu vas pendant publier les choses. Tu vas dans 2006, na 2000, na 2011. Abano. Amoni kete l'équipe sala kan mabe. À se refléter dans le gouvernement. Quoi que ça qui est rebelle. Et tel biso ça va congolais, les 100 congolais va pouvoir pas ça. Et ya batu oyo bazali na idée ya kosala ba rébellion to pe batu oyo bazali na posa ya l'argent facile ko boma bandeko na yo po yo comme envoiement au sala guerre batu ba kufa batu ba souffrir po yo comme na mbongo ebele au trahir mboka na yo. Yebaka ke batu nyonso bazali ko kufa likolo ya inconscience na yo makila na bango eko rate na mutu na yo te soki rate yo eko zo bana na yo soki rate bana na yo eko zo bakoko na yo na yebaka ke na likambu oyo okobima maboko pembe te pamba te ma ya miso ya ba congolais ezali ko continuer ko tanga likolo ya ba rébellion ya pambala ba intérêt na bino privé. Oui. Deuxième jour, il y a grève, il y a des chauffeurs, mingi balembi na bango kasi misusu bakangi mutema batiki mituka na bandaku misusu bazali kotosa te mibeko esi ekoyaki hôtel de ville asi afixaki prix ya transport et mutu nyonso esengeli ayeba bongo ko respecter constat bolanda na reportage oyo. Deuxième jour, il y a grève relancée, il y a des chauffeurs, il y a des taxis, puis il y a 207 constats, et ils ont dit que les chauffeurs et belé babimi, même sous bazali na bandaku. Oh, ils ont vrai gouverneur il y a ville, province de Kinshasa, Daniel Bumba a signé qui peut persister qui a lobby na chauffeur, bateau sakaka nomenclature, il y a prix, il y a sika oh ba chaki na terrain. Kasi côté na bango batu oyo bazali ko utiliser transport public bazali bongo escroquer na bawewa pasi ya sango esengwa pap wewa de azali ko sala feti po ye a komisi course kolongwa sosimat ti boulevard 15 000 francs ezali pasi pe mawa ennemi ya congolais kaka congolais et monani clair na situation ya transport oyo journée ya lelo nga na moni ke transport moi ça va lobby penza en tout cas ta bisi moko ebimaki te lelo penza tomoni ke ba bisi ebimi quand même to futi ba 1000 francs bon to éviter so ba kingasani kuna peso combien lelo ngati na koma na futi na nga penza 1000 francs na bisi balobi ke bakitisi batie 1000 francs bon to ebi ba mususu te soki peke bazo sande baninga bazo sa problème ezaka ke ba continuer kaka na na kokonse bango bongo bokomona kaka ke changement koza po déjà bazali ba 1500 2000 lelo biso to futi 1000 francs ozomona il faut ba konzina biso ba telema po so bango bazoloba te okomona kaka transport ezobina binakabo mais awa bamoni ke na ba konzi tout quand même bazo coincé na moni quand même moi ça va et comme kokita bon ezaka ka problème wana zoloba ke chauffeur akokaka na eteke lelo abu avandi ndako lobi avandi ndako eza problème ke bango bakokaka piaka ke ozomona lokola piaka ya lobi na lelo bakoki te yango moni ke babimi na barabara ke baluka mwa mbongo po bakovanda pamba basi na ndako fo balia bana pe fo bake classe bafuta ba minerval sikoyo na modèle wana tomoni quand même lelo ça va ke babimi bazo tambola bazo mema biso ba peuple pe masolo to so na bango bien babi ke to kitina no na 1000 francs ozomona to sepe quand même ba chef na biso basa makasi po ba peke ba chef balandela kango po so ba monika kimia bongo
bazomona kaka ke lokola tozaka na bakonzi na mboko te. Bon, par rapport à transport en commun na journal lelo eloko nanu na remarqué que ba chauffeur babimi bango moko na nzela par rapport à lobby bazalaki na nzela te soit disant que bazali na grève. Bon, grève wana na ebité tina nango basalaki yango ezalaki nini pe lelo tango babimi autoriser bango oya trouver solution à grève na bango nani po bango babima oya ebisi yango que non ba problème na bino wana solution monani bozonga na nzela nani na ebité mais ce qui pona nga moko esengela kutu bafanda na bango batika biso tobuna na nde tobunanaki na journée ya lobi totambola ta makolo nyonso wana ngai na kotia charge na l'état moi faiblesse muke eza na kati wana pourquoi parce que nzela bango bakotambola eza ya bango te bakokomisala mobeko te balobi grève kaka bango moko bazongi na nzela l'état pesi yango autorisation bazonga su na nzela nayebi te bavanda na bango biso totambolaka makolo nde toza kotambola wana soki balingi kozonga na nzela c'est-à-dire soki ngai nazalaki na pouvoir soki olingi kobima na nzela 500 francs soki 500 francs eza te tia mutuka no na nzela na lupango na yo ebima kutu te. Circulation routière ya lelo na ya lobi eza na différence parce que lobi mituka pele ezalaki parce que bamoto na ba 3 pili lelo ba DC7 ebimi nayebi mpe moto abengaki ba DC7 yango ebima te ifale ba DC7 yango ekilata inangi libele elongaka na mokili po mokili eza ya bango te Kongo eza ya bango te capitale eza mpe eza ya bango te mpo na ngai ba DC7 wana elongwa ekende lete kozwa solution kaka mosusu mpo na mboka baza bato ya nzala ya dernière qualité omoni banda adana eve basalema na mokili donc ezali ndenge bachauffeur baza donc le commencement na bango baza bato ya nzala mpo na ngai gouvernement epesa biso kaka autorisation totumba bachauffeur omoni totumbaka barwandais na entrée ya kabila totumba bachauffeur bayebaki mboka oyo eza ya bango te mpo bango balobi ke lete ezosala eloko te gouvernement na biso eza na babisi te oui gouvernement eza na babisi te mabelo baotambola eza ya bango. Monsieur le ministre à transport Jean-Pierre Bemba, son excellence, monsieur le gouverneur, ngai pona amona bino te bola nakande na loba pesa biso autorisation to tumba ba chauffeur s'il s'agit à égorger bango to bundela bino nanu po bango balobi bino bozo sala le côté to égorger bango papa mama osomba mutuka na yo ko kasoni te cha yango na nzela ebula bana balia transport ezali hôtel de ville ne afixaka ba prix yo ozali na droit ya kotia prix na ndenge na yo te balobi soki olingi yo tia na ndenge na yo sala nzela na yo banda koleka kasi soki ozali kotambola kaka na banzela oyo leta asala ozali obligé ya kotosa mibeko po mutu moko te azali likolo ya loi nul n'est au-dessus de la loi oui eyokani. Ministre de la Justice mokolo ya lelo asololaki na ba confession religieuse asengi bango basa la prière le 9 février pour na tina ya guerre ya est c'est-à-dire pour na kosambela ba FARDC na ba wazalendo pe kosala quête moko spécial na tina na bango na cadre et effort de guerre ba détail bolanda na reportage. On a parlé de plusieurs choses mais principalement le ministre nous a fait part de son projet, de sa proposition de réunir les confessions religieuses dans la prière le 9 février pour prier pour le FARDC et aussi organiser une quête en faveur de nos militaires. Alors il voulait la collaboration de l'Église catholique là-dessus. Et là, je lui ai fait savoir que c'est notre mission comme Église de prier. La situation de l'Est, nous en sommes conscients. La situation sécuritaire, la situation humanitaire est catastrophique. Même la vie de nos militaires. Personnellement, j'étais dans une mission il y a quelques années, avant que la situation s'empire, où on a touché de doigt la réalité de nos militaires. Donc l'église catholique n'a pas de problème pour prier, mais dans sa particularité. La particularité, c'est quoi? C'est-à-dire notre foi
nous demande d'aller plus loin, de prier même pour l'ennemi. Ben, évidemment, ici, le ministre voit le FARDC avec raison. C'est voilà pourquoi nous disons que donc il n'y aurait pas d'inconvénient pour l'Église catholique de prier pour la paix, parce que les militaires sont victimes de manque de paix à l'est du pays, et il n'y a pas que de militaires. Pensons à tous ces déplacés, à toutes ces familles de personnes qui vivent dans la forêt, à toutes ces victimes des enfants orphelins. Donc ils ont besoin de la paix, ils ont besoin de la prière. Donc ce serait l'occasion justement pour intensifier les prières que nous faisons déjà pour la paix. Alors, une autre particularité pour les quêtes pour l'Église catholique, c'est le droit canon dont que l'État congolais s'est engagé à respecter dans l'accord cadre. Dans le droit canon, le canon 1254 précise les finalités des offrandes, notamment pour destinées au culte, destinées aux ministres, destinés à l'apostolat, mais aussi destinés aux œuvres caritatives. Donc c'est dans cette perspective-là, bien sûr que les militaires ont aussi besoin de la charité, leur famille, et tout comme les autres aussi. Donc c'est dans le respect de notre doctrine, de notre foi, du droit canon, que nous pourrons répondre à cette initiative. Que la guerre ne se gagne pas par la prière. Ben, chacun doit, pour reprendre l'expression du chef de l'État, chacun doit jouer sa partition. Nous ne prions pas pour gagner la guerre, mais nous prions pour la paix, pour que la paix soit instaurée. Et la paix, d'ailleurs, c'est la fin de la guerre. C'est dans ce sens-là, peut-être. La paix, c'est que les gens se convertissent, parce que pour qu'il y ait guerre, il faut que les gens prennent des armes. Donc, je crois que c'est là où on devrait vraiment bien comprendre les choses. Nous prions pour la paix, pour éviter la guerre, parce que le Christ en qui nous croyons est le prince de la paix. La position de l'Église par rapport à la guerre en l'Est. Je ne sais pas qu'est-ce que vous entendez par la position. La position, c'est que nous devons, chacun doit jouer sa partition pour que la paix soit instaurée à l'Est. Enregistrement téléphonique, il y a ma conversation sans permission, il y a Moutou Topé, enregistrement, il y a ma solo Batou Bazali Kobeta, sans Oye Bisabango, et commis à la base, il y a un scandale ébélé dans la République démocratique du Congo. Est-ce que vous pouvez enregistrer Moutou sans consentement na yeto kendaki na population ba yebisa biso soki ezali malamu to ezali mabe? Phénomène enregistrement est comme très fréquent na milieu ya ba congolais au fandaka na mutu au sololaka na mutu na téléphone mwasi azalaka na mobali muninga azalaka na baninga na ye musala azwa soki bazali ko solola na normal to pe soki bazali ko solola na téléphone kaka ko enregistre ye likambu ya ba enregistrement oyo ebomi mabala esilisi bato misala ebomi ki camarade ebomi na bondeko awa na Kinshasa ba téléphone makambo ememeli biso na kilelo enregistrement sur enregistrement oyebi lisusu nini oloba te bato nyonso okofana na bango bakomi suspect. Biso KNB News tokitaki na terrain totuna soki bakinois bamoni likambo yango ndenge nini? Oui, ngai namoni yango eza mabe puisque tozosola oyo eza peut-être makambo eza secret. Alors ndenge tozosola na yo sengi nga permission te oye otia enregistrement obandi koenregistre masolo na biso eza malamu te. Eza malamu te essence ke eza enquête te. Basala ndenge wana soki oya koenquête motu nde koki koenregistre makambo wana. Mais tant que eza baenquête te ya masolo mosusu kozala privé secret yo enregistre yango eyebi te pour quelle finalité. Soki eza mpona finalité oyo nue motu wana eza mabe. En tout cas nasenga ke soki olingi enregistre bongo il faut soit osengaka permission na motu oyo bosolane. Soki andimi te wana mpe kosala eloko wana te po un jour ekobebisa vie ya motu koma mosusu tosololaka eza privé. Donc eza mpe enquête te ndenge basalelaka enquête nde koki kosala enregistrement peut-être moto akoki kozala badoute nde kosala eloko ya ndenge. Mais so eza masolo simple masolo en tout cas
je conseillerais bandeko basi to mibali ne plus faire ça parce que ils ont manque en confiance dans la relation. Voilà, camarade mon mabé. Alors, faux camarade. Le sugo nenga zo registré na OK na moi. OK na moi pa otiko na téléphone na ye bien ko pesa nga. Ils ont mabé tika ngai na loba makambo na ngai ezate ke yo bana usi téléphone na yo bana ko enregistrer makambo oyanga. Eza uma camarade mon mabé camarade va na été. Pour ça ni na kata relation na ye. Conseil na pesa camarade ba sala ni ngwana bakeba na bakamadi tova na babi kolia na mutu kova na mutu eza tovandi boye mais kata mutema na ye bien ngote conseil na pesa na bango ke topondaka bakamadi nini oyo tokova na ye po ngai oyo peti wana bande kosunga ngai oyo tovanda mais l'air azwi telefone na ye azoregistre makambo ngai na peti wana tokabana tukabona tilelo kwa pesa la Yesu te toba ki camarade nini ongana obana e camarade ni obana e mutu aza mutu te mutu malamu nde Nzambe esika ozali kotambola yeba kobatela monoko na yo kasi pe tokende pai tozonge pai ba vérité tokobana koloba lisusu te tokokoma kaka kokanga minoko pona kobanga ba enregistrement mais tangu ozali koloba likambo nyonso pe ozali kosala likambo nyonso enregistrement ekomi koleka na ba service ya sécurité na kofunda batu po mikolo oyo soki omeki mutu enregistre yo surtout ba o bazali kosala wana mitema mabe botika pamba te kobebisela ndeko na yo to moninga na yo makambo après yo kozwa lifuti yebaka ke suka nango yo pe okokufa kaka po biso nyonso na mokili oyo tozali na liste ya bibembe ya bato oyo bakokufa lobi tika ko enregistrer baninga eza mabe oui Société Mega Congo aïli ba congolais American Power o babengi énergie ya ba champion avec un pacte na idéologie deux fois na terrain boke loko. American Power masanga isalami pona kobomba bo pikiliki ya mokolo. Na Kinshasa, mikolo nyonso eza bitumba. Bitumba pona oyo tolingi, pona mosala, pe pona elikia. American Power, moninga na yo ya bitape nyonso, lakisa bokasi na yo. Lamusa bo pikiliki ya kati ya nzoto na American Power. Libérez votre potentiel. Libère ta puissance. American Power. Énergie à ma champion. Mama ya mwasi akoma kocha loi lokola na ndaku na ye. Mama ya mwasi obali kasi mama na ye akoma ko dicter biloko ya kolia nini bokosala bokobima to bokobima te. Est-ce que ezali normal to ezali normal te ba détail bolanda na reportage oyo KNBC libino. Tambola na mokilo mona makambo tambola na Kinshasa ba bokilo ba yela yo ba senga yo biloko mona na bango ko ya kopesa ba changer yo face. Na Kinshasa basi ebele ko bala ba mona kama makambo na bango na ndako ya mabala. Mama ya mwasi ayaka kocha loi na ndako ya mwana na ye ya libala. C'est-à-dire yene mutakomi ko imposer biloko ya kolia nini bokosala mobali pe alingi mwasi makasi mwaya sala autrement ezate azali kotala kaka lokola ndako zozika jamais nakondi mango te po na bala mama bokilo te na bala nde mwasi na ngai donc mama bokilo akoki kopesa ba loi na ndako na ngai te yaza na droit pesa loi na ndako ya mobali na ye vike nga na bala mwana ye na bala ete ifo mwana ye na mutako pesa loi na koki koyoka ngo mama bokilo te ona nga akoza na raison parce que azomona mwana na ye peut-être azonyoka mazo a passer vraiment ba vie mo difficile azana satia dambe makambo nyonso mabe
ya koposer ana raison ya kolobaka te ne nazomona boye eza mabe il faut osala boye il faut osala boye il faut osala boye mpo na ngai eza bongo mpo soki azomona ozokee mabe mwana na ye mpe aobeba aokee mabe apo mwana na ye azala l'aise azala na place ya bien il faut yo mpe okee na place ya bien. Jamais yakoya kosimpose na ndako na ngai te, akoki kosimpose jamais na ndako na ngai, akoki koya kotya kimia ntango mosusu na ntango ya likambo, mais koya kosimpose ke il faut jamais akosala yango. Bamama bokilo bobongisa ye mabe ezali ke mwana na yo ya mwasi abali yo soki oeshuaki na libala ezali te yo tya mulunge na libala ya mwana na yo ya mwasi. Entre temps mwana na yo ya mwasi mpe tikela eta ye mpe ayeba kokoma mama mpo agere ndako na ye malamu akolisa bana na ye na kimia. Toboyi te kopesa conseil ezali mabe te kasi kolekisa mayele te ti okoma kopesa programme ya biloko ya kolia lokola kolo ndako. Bongo mabe bayebisi biso toyebisa bino bobongisa. Oui! Avec Jimmy Mukendi sans filtre et sika tosalaka analyse ya actualité oyo to développera bino awa na cadre ya KNB News. Bokende kolanda intégralité avec Jimmy Mukendi na page TikTok avec Jimmy Mukendi pe na page Facebook intégralité mobimba na chaîne YouTube avec Jimmy Mukendi. To continue na dossier ya grève yaba chauffeur. Lobby to monaki gouverneur ya ville province ya Kinshasa Daniel Bumba basali réunion na batu na ye pona koloba ke grève esili. Basali réunion pe na batu ya ASECO to pe achako nde bakomi koloba association ba chauffeur to pe ya conducteur pona koloba ke basisi grève parce que avant basala nomenclature ya ba tarification oyo basalaki balobi basololaki na ba chauffeur basalaki yango ba mongo te. Tango ville et bimisi yango ba chauffeur ba bané kozela ke ba matisa prix. Mais gouverneur a pesi ba prix na nenge oyo selon ba étude basalaki parce que mingi ba chauffeur ba déclarer que carburant ezali kolo boy carburant pe balobi ekitaki ata ekitaki ndambo o boy bisape ba mopao ba kitisa ba versement ekitaka te o ba embouteillage bo bongisa ba nzela. Problème ezali que ba makamusu pe to bilukilaka yango ekomo lukila biso ba problème. Embouteillage na koza bo soki bato 207 embouteillage 3e bad 4e bad à part bato 207 na bato pilon lilo nani ba dérangeaka nzela o biso nyoso totambulaka awa na Kinshasa. Donc réalité on a rattrapé biso bozongiseli lisusu bakonzi o bakonzi bo sala boy alors que bino moko ba chauffeur bozali à la base ya embouteillage parce que soki bolobi bozela muninga aya po yokumba normalement problème est nzele ozala polele ba embouteillage monstre auto uti komona na Kinshasa quand bien même que mikolo e fungwa mimo muke et puis grève ya ba chauffeur et ça les pe ba nzela ezala nango polele mais bango nyonso ba pe manatongo bazo bima na butu bo koma 17h boy nzela ezali lisusu te nzele kangami yango wana tokoloba boye par rapport ya dossier wana et boko mboke tambulaka na ba loi mboke tambulaka na même mibeko chauffeur ba pesi tarification to sa tarification wana ozali na droit ya komatisa tarification te na sepelaki na mutu moko alobaki na interview moko to salaki awa na cadre ya KNB News alobi ke ba chauffeur wana ba osala fier ya pamba. Il est vrai que l'état za la mituka te mais ba chauffeur bango pe baza na nzela te nzela biso nyoso tolobaka ke eza ya l'état soki ka soza na posa ya ocha ba tarif na ondengo lingi sala nzela na yo tambula na batu na yo sala makam na ondengo lingi mais soki ozali kotambula na nzela ya l'état esengeli o respecter o gouverneur ya ville à lobby pour lelo auto qui n'est pas tous on paye ba taximen na ba kolo taxi eza biloko na bino privé oti kango banda tongo ti poko obimisango te o ya kosala perte yo o ya kozana manka gagner yo tokoke nango na ndenge wana te mais esengeli ba chauffeur ba yeba que période o ya ba feti ba nyokoli pe population mingi ba prix o bo chef fantaisiste période ya ba fête bonyokoli population vous la mukie beta bo doubler prix ni kamukie sala maboy embouteillage mukie bo doubler prix mais tant on est ici l'équipe soko moni kozo sa ba faire et que ezo simbate soit au tiki soit au sali yango na ndenge réglementation yango ezali kosenga. Il est vrai que avis on a pesi
peut-être ezali na ba chauffeur mususu bako sepela nango te mais ezali na ba misusu bako comprendre que mboka po etambola biso nyonso esengeli tozala ba intérêt. Oko imaginer mutu ya moto oyosenga mutu aoya na ville 25 000 francs pour donc presque $10 pour alongwa masina ti akoma na ville bandeko ata bino moko. Donc la souga édition ya lelo nazaki na plaisir ya ko présenter bino yango comme d'habitude. Bon continue kolanda biso na ba chaîne partenaire kasi bo bakisa Face Télévision oyo et bali ko diffuser biso désormais à partir il y a 21h p le lendemain à 13h30 à travers la République démocratique du Congo Mobimba boyebi que Face Télévision à Betaka RDC Mobimba et puis monde entier na chombo na yo okolanda KNB avec impact na idéologie biso tozali wana toujours pour nous servir bino actualité zali ko continuer pe na ba page na biso KNB News Facebook TikTok pe na chaîne YouTube na biso bo keni ko s'abonner ebele pokuna actualité et tele makate soki yeto beti mbala moko bo kozala na avance ya koyeba nyonso ezali koleka na Kinshasa pe na République démocratique du Congo, pourquoi pas à travers le monde. Tokokuta na biso mokolo ya lobi toujours avec le même plaisir pour nous servir bino. Magazine.